Oh world yana bango ya ba mutarda liboso. Ana elongi ya mama Emily yana nga. Ya ba mutarda. Yana nga. Na place Cécile. Siko na rocha misusu wapi yo? Karine. Mami on traumatisé, alors on a problème à santé, mami to me mangambo. Yo, Kalunga c'est SS. SS so Kalunga Ndoki. Sorcière. Yo koko finga ba chinois yo Kalunga yo. Ok, on va pas que la guichesse a bengi ba soda na eba kote la guichesse a bengi bisotin. To kangi bino nde na kindoki na bino bongi bolia to boinde akufa. Oyo ki makak. To bona biso liwa la guichesse. Ya eni keke lo biso to boya nde kokunda. Biso to linga to lia to seka. Biso to boya via cotisation matanga te. Biso to zala envie to seka. To boya biso mamba wa cimetière on en a marre. To kundi petro. Mais malgré bon yo cochon ozo yo lo bana ba. Mami pe alo baba tuna ki alo ba katala biso te yo. Ouyon makap, c'est aux gens TV, hein? Pour les gens, papa déjà tiro TV kasiko na DHL. Soit tiro na Nicolas aussi. Quoi dit ça papa déjà tiro Nicolas? Si les parents na TV kunki na salon na o. Bimi sa TV na kasiko ndeto na olo ba na si sa kute bimi sango. Kalunga mo sakana la Chine, la grande puissance a olegate. Après biso eza mapata. Donc so moni mapata après la Chine. La Chine bo aimer vidéo, ko aimer vidéo ils en a assez à titre. Place bâtie Moussapi, on a très bien. Au fini, on a mbalamoko. Bon, matia j'aime. Tu as déjà 600 et quelques j'aime. Ils ont mouqué. Bon, matia j'aime, s'il te plaît, la famille. Bon, aimer vidéo. Tu le temps, mamie a continué à lapider ma cape. Ana problème non na TV Kunki na euro na 2021 TV Kunki et puis TV on a azana on ba bouton ana ba bouton changer na fourchette pour changer chaîne il faut simba fourchette so TV bouger boyer au minimum mon kazaki na plateau RTN c'est comme on y a l'envers faut beta pour pas zonga normal dans la niveau pour ta place yoza sur na 2021 on va toucher la Chine et na Macron kuta banga la Chine ko banga ba Chinois te qui toi Kalunga te qui veste ka manya la te na clip na Brigitte a okela ngozu est-ce que yo Kalunga yo loba so première dame en France a okizua pour na veste yo siko yo loba mutona na TV kunki TV pour changer chez les anga télécommande faut la fourchette imagine oh maman c'est plus que la sorcellerie ça. Osarana bashinati ato beto kilibi kwen mira makwanza. Kalunga. On a ta. Mabi Kalunga. Ziano. Oh madame. Voilà. Mais c'est peut-être un bureau madame. Non bibou. Siko yo. Kalunga, wana na ngana la sopo abiso troba mam nyoso na act, mambu nyoso na bilembo. Ifaki na la sono ta pom yo ona pom ma sauce. Donc on a ba sauce na ndako ata plus de 20 bouteilles ba goût différent. Oh yo, ti okomi na age wana ki bo mama no na succès nyoso sali soi disant star. Non mon onte na vie. Poli aka frite kauka comme d'habitude. Et puis so lié frite wana na suka no faut pas ki ekolala yo Kalunga. Yo koki ofinga bato ki obenga la guichesse aki zengi et puis obenge na TV Kalunga bazwi la guichesse batemisi na mbali mami ozomona na bien te nazomona na esu bien te kuna ndeni Karine talanga kuna na komi flou exactement na omona kitoko siko wa komi na mami na omona na bien te na mona bien te na ndeni ya expliquer pe ko mona na omo koloba na oloba nde na passe parce que na problème minu bachenga ba minu msusu mine seni bachenga ba minu adia mama go deliver mtache senga munoko baby nga ya
Mami lakisa biso nanu. Tobomba na makambo te. Donc kitoko. Mami. Kalunga, ofinga la Chine. Tano mami na biso mino ndiama. Tioko kufa. Lino no ela tata orte. Babi image eza flou. Kay wana ngate soki image eza flou. C'est que eza comme ce ya orange. Ba wifi. Ouais, wana nga soutien. So eza flou wana ngate en tout cas je suis désolée. Bon comprendre que lo bana na kolia na parce que ba checking en lobby na France donc eza na nous. C'est un peu difficile ya bon monde na lia ba mi pandi. Mami, ebi ke mino Kalunga pa ko tinda ka bat ba longolo ka ande mini po ya bonga na vie. Kalunga a un problème. C'est un sérieux problème. On toucher la Chine. On est vraiment aussi mino. Nadine a bi koti c'est en 10 minutes. Koti ça non Nadine. Nadine, ok. Oh là là. Est-ce que tu lapides? Tu lapides en gros, Kalunga. Ici en Chine, on va te lapider en gros. Ok. Ok, aussi, ma chinois. Et na Satan pour ta lenga abiso yo banga biso te yo nan. Satan lenga abino. Abanga abiso na life ne pas ça na yebi ba chinois baza. Allô bébé. Allô, bonjour. Karine la baronne, bonjour. Bonjour Nadine. Bonjour, sinon nous sommes en ligne. Karine, autorité morale, ma chérie, de tous les temps, de tous les jours, bonjour. Bonjour, Ker. Parce que vous on a déjà au Karine Aché, au Yoana Kalunga Zolo Baki. Kalunga, pourquoi tu cherches les problèmes même quand il n'y a pas les problèmes? Hein, Kalunga? Est-ce que yo battu que la Chine est à Pentagone? Yo, Kalunga toi. Yo battu que Awa Chine est à Pentagone. Yo battu que Chine est à armée israélienne. Est-ce que tu as les moyens de ta politique? Yo, Kalunga yo. Karine, alors tu as la niani? Na comprends écoute te. Biso na la richesse toza bazo, babi la richesse ato benga tout moi batu na ye. Ya bazo ba ko ya lo bani. Kalunga toi, vieille cocotte oyo. Oyo zo bazo ba wana nde leki na yo, mona tata mosi na bino, mobali na yo, to ex-petite ami na yo. Tant que vous taxez mon bel amour, Kalunga, parce que tant que tu ne respectes pas les gens, nous aussi, tu respectes eux. Parce que qui touche à Mike, la duchesse touche à la Chine. Ceinture, il y a Karine, il y a même une abysse au bassin, Makamote, ce que vous raté. Je l'ai expliqué à la Chine. Au moins, il y a la ceinture, il y a Karine. Toi, il y a Moutouana, il y a la ceinture, il y a Karine. Conseil gratuit, dans un pays, ça y est. Non, pays, ça n'a pas de oignons, bassin, baraté. Ce que yo Kalunga yo, tant yo ke ko luka ba problème. Tant ozo aussi mana la duchesse. Yo yeba kite que la duchesse azara na batu. Na tuna yo. Yo yeba kite que la duchesse azara na Karine. Yo yeba kite que qui dit Karine dit la Chine. Yo yeba kite que qui dit la Chine dit que intervention ezalaka. C'est quand tu cherches les problèmes, batu ba vandi na bango calme. Batu yo kutu na radar na biso Kalunga ozalaki na yo te. Na cible na biso ndenge zaka na ba minduki na biso Kalunga ozalaki na yo te tala ndenge yo moko yeko mikoti sakaka na bopete nyo soka na kati ya cible na biso na ba radar na biso na ba satellite na biso nde to bimatisa ba satellite likolo wana Kalunga to calcula kayote to yo ke la ko mawa po yo ozano na armée te ozano na FARDC la police te yo moko oye komitika siko na CPI pour biso awa tozaka zane so ba institution za na la Chine on na la Chine toza na CPI donc toza na tribunal na biso ko biso tokanga ba malfaiteur biso moko ba ba kanga ka bato bazalaka ba saka ba crime contre l'humanité biso atokanga na la Chine biso awa tozaka Pentagone oye ba décision minene ya armée américaine tongo ezomaka donc ba est-ce que faut ko bombarder par exemple Iran, tout bombarder Irak, tout bombarder Russie, tout ce que tu as Bongo, Pentagone, c'est la décision. Et ça quand la Chine. Quand on a la Chine, au moins l'armée israélienne. L'armée israélienne, mais dans la place, mon côté, ça, la formation militaire, le quoi, en Israël. C'est que yo kalung, est-ce que tu as la bisika yo est-ce que komi kaba komi tika yo moko na bobe te ba duki yo te. Ces pays est bengi yo te.
Donc, yo moko satellite na biso kutu ton to braka kango e pa na yo te, to braka kutu na la place musu mais tanande yo moko peza kalungo za soki Éthiopie, za soki Singapour. Ozo ya koluka makambo na grande puissance. Ata yo moko vraiment. C'est quand tu nous appelles biso so ba ke biso to za ba, banani ski ba soba. Parce que ce qu'on dit la déchet ça za ba ce qu'on obi pe na biso parce que biso nde to intervenaki. Kalunga. Tant ozo ka makambo na ba tindi yo. Est-ce qu'on recoca? Pour biso, attends, ceux qui pam, attends 1 mois, 2 mois, est-ce qu'on recoca? Est-ce que tu as la politique de tes moyens? Kalunga maman, quand on a un d'accord, pas nous le problème, place, le problème est exact. Tala, au moni awa, koluka makamte, ça on a mutu na yo, kuna, baluka makamte, baluka problème te. Oh, je suis écoute nanyo, bakenda, écoute basala armée, moko contre biso, écoute bakenda, basala, baningisa biso te, kaka yo vraiment kalunga, kaka yo individu. Yo sokana bato yo ba rebelle ba M23 ba obakenda wana ba M23 bakenda ba nyamulenge wana bakenda ba M23 bakenda wana kutu ba koka biso te ba déstabiliser biso te parce que yo moko kaka un individu moko boye kalunga un individu moko boye kaka est-ce que yo vraiment est-ce que vraiment tu es sûr que tu as la politique de tes moyens kalunga non tu na yona ou bien essaye yo simba micro. Oh, bah M23 quand tu vas qui va panzani, bah comme il faut panzana, qu'on a pas bah résister même pas 6 mois, Kalunga. Quand tu cherches les problèmes, bah Niamounenga va résister même pas 6 mois. Mais yo Kalunga, ceux qui est Éthiopie, ceux qui peut Singapour, ceux qui peut Cambodge, c'est toi qui viens chercher les problèmes, place Pentagone et puis Nadine, hein? Nadine, je m'excuse. Ce qui m'étonne, hein, Nadine. Pardon? Je m'excuse, Nabi, et l'on paye les Kelanga. Ce que ça la richesse à tant que tu combat battu, ma combat encore silika. Oh bon, la richesse à tant que combat battu. Il y a lobby na yé. Que ba commander comment on lingana. Yo siko yo et l'on se sali au passi. Aussi longtemps il dit que yo ça la vie on a été. Aussi le pourquoi pas ba ça ba comédien mais ba siliki te pour dire ana maman Véro nanda. Et puis Kalunga débordé au fingati maman Véro moi ça. Est-ce que bon on a niveau Kalunga komi? Donc Kalunga yo mi place on dirait yo pomba yo elombe. Yo to bando vendre tout le jour on comprendre que non on sera mo pendo na le roi soso le roi mpoko. Oser lo côté Kalunga. Na théâtre à Congo Kalunga bali parti ba temi ba banjolo ba na théâtre à Congo ba maman chaque wana lali. Kalunga yo lo bani. Yebisanga épisode à somo so qui peut na ebité na benga mo so ke loni o yo sala e somo na théâtre mo ke so to tangi ka kombo ya film wana ba just wabi kuna Kalunga ya ki somo exact ba no ba papa Masasi kutu basala ba théâtre de chez nous on reconnaître que Kindumbe za na théâtre papa Masasi sala mission mo ko ngana za président eza ko lalina oyo ba pire na wana me lobo kuna o wana ebi ko lalina muningana me aye committee ke za rappel ya makashi oyo ba Sandra Lina ba beauté o ba ke ba viola ba Kofi abi ezala penza ya viol ba viola biso papa Masasi ke plus loin à lobby boyebi ba na combien ba comédien ba bota o ebimate ke comédien on a comédien wana ba lingana pe ba chezemi koti ba boti pe bana ba koli abi est-ce que on a si jona de eto lobelango tala comme droit papa Masasi kutu mpaka kala a on peut ça ba révélation abi boyebi combien de bana ya ba comédien ba tondi na kisasa oh to lobela kate a soulevé point ya ki lesbienne lelo yo Gabriel yo comme lobela batu Gabriel mobali ya Belleville ya makasi yango bomoni Belleville comme na basangisa na Belleville mobali na ki lesbienne na makasi baboya na ti lelo baloba na te batanga na te do théâtre suki na kindumba te bokomi tin bozati ba lesbienne baloba na bino Kalunga yo ko yela batu poso zanga mafuta mfio zanga couleur ya faux de teint yo loba na batu yo benga batu bazobo lo bapela guichesse bengi batu yo Kalunga na ki mwasi na ona succès nyonso sala ti okufa ozomba le kwa la guichesse ozolo kwa te la guichesse avec mobali non aspect physique na beauté na mayele mobali no ya poto mais la guichesse azalaka na poto e mobali no ya aluka mukanda ndenga no luka la guichesse azalaka parent belge passeport rouge l'état mobali no mando luka kayu la guichesse akasoki pe babenga ngoni soki CD soki nini akolongwa ka musala tete ya kokufa lo bakufa nde bacha mutu mususu
Arasoy na CDI. Donc, ma camo vie, on la guichet ça dans 2021, Kalunga. Mon bal, il a vivre vie wana en 2050. Et le bas, j'y respectant les gars qui ont vécu. Au bon respecter, biso les lots, on a 100 perruques à Kabel, on a ndaku. Au moment où on appelle jeune fille, on a kinga na français na mayele. Mais na ba perruque na l'écu, il faut respecter ngati. Ateze ko senga, oui, comme na biso senga. Biso l'autre boya ko iba. Biso peut-être au salon Bible, on va demander, on vous donnerait. Toqué, on va ouvrir. Ok? Eh. Et puis, tu sais, on a fait une chose, on a fait une autre, on a fait une falité, on a fait tu sais, on a fait ta casquette qui est au côté. Quand tu as dit que tu as fait les dans la tête, sac à bio, les qui na sengi, bag na mon na te, bracelet, pour le bâtiment, Nicolas, mon a passé na bracelet ni haut. On a kabela te carobe, na lingo mon a couleur à robe te, na mon a perruque modèle à siké bimate. Na lingo mona mosa trésor nganda cha fo de te na lingo mona rouge to lingo mona gloss na misu te o mutacha parfait za sula mabene ekitoko nyoso to sepela na ngokaka yebi te ke mona eza base na biso to sepela na biloko liaka te biso to liaka excès de kosenga to zanga bikila atanga liaka pai te mais sona moni to lia pai no senga oh non senga te ndeni atanga olia te mais ezaka na frigo on sait jamais likang na ngoko sepela il faut ezala kaka. Tant que vous avez biso senga na safu, on peut mettre safu na congélateur ya glace, on teste les libande ko beba, o komika ko na lingango makasi. Na lingango makasi te. E ko leka tende na monyo na misu nga, il faut e ko tra saki. OK Kalunga. OK? Tu peux sakana na batute. Kalunga fio banda botama na lata linette te. Yo Kalunga, on a pour ma veste. Yo sola ta veste ta ya Zara, veste ka ya one bouton yo Kalunga latina pantalon tenu ki à église. Yo, si na mariage civil no ta veste o lata, ta fait ça pour ma robe à bisser. Kalunga, on a poitrine on lata la robe à bisser. Yo ni te makamo zo luka tout geste compte. To tangela o ba defo na yo, na bilembo na yo. Eh, Kalunga. Moni muzoba, ozo finga zoba ngam na libela chirurgie sa mukanda. Non na sala chirurgie te. Na ba journaliste ba benga nga ya mabele koya ba ngamo ya na ba ontala libele mbuma. Yo. Ndena tozo finga, bato bana mabele chirurgie mais sans ba kota mbeli na nzoto. To abi sipona mukanda na osala chirurgie te. Na mukanda chirurgie te. Naturellement bongo na bosa mabongo. Et puis ma belle zo meli sa bato lokwa ba o mona mutana aja wera. Wera kana age ni nadi. Nadine Akiab. Karine, où est Anna Agi? Mami. Où est Anna Agi Nouna? Après. Bah, 40 quelques. On n'a pas pasteur église. Oh. On va Anna Ajawera. 54 à 52 ans. Mutana aja wera meli libele poete yo Kalunga batu ne muto monyo manke ebi kimobo mina ko botala bato manke Kalunga mami mo pesi aja mukie o pesa aja mokondi 65 ans mutana aja ko fisiko 60 auto ko son koni des jours ana 65 ans 65 ans na 3 jours na dans 65 ans c'est les 72 heures likolo parce que muta ajwana bache mutu koto mabe bazongi sango koto mabe na ebite soki pe acha makoli kolo amelela ona ndenga boya plongeon po ekoya tozo na supposition te po ekoya ezo boyo koya Kalunga nde bato zo mona ya komeka Kalunga ebo luka makambo we bateke okokoluka likambo yo moko ofingisa nation mobimba tande ba aja ba kofi na ba were bimi Kalunga liko na yo bovanda na kimia te otala ke naza na kimia po oluka makambo aussi bien conséquence yo monte Kalunga kaleba yaki na kindumba na tolakisi eke aye monte ane toto mo sans chéri basta mo bozanga basina ndako basta buzoba ona ka bogar yo somo wa bogar ozanga mwasi na ndako elo ka revese ko bogar il faut za mwasi na ndako Telanga Kalunga obosangani bina na bino ba l'échec ba Zozo ba Gabriel obosangani ba Aminata wana soki Aminata ba eloko lisuso ba Piero aza mutu ekota na nzoto lokwa ba ogogole nda Zozo ngasima
Donc, au sangani bino na bino bazozo to zona kalunga o fio azanga poudre. Faut de temps o éviter za couleur ni on a problème couleur à pona yo. Na mukolo zo bala mukolo baninga bazakata mukolo bala nda zo bonga. Yo bala flou. Yo na vie o bonga esu kalunga. Libali yaka info na vie. Soki o bali kutu flou. Siko ko bonga na ni anniversaire. Toujours en obima na wale. Yo bonga ka wapi. Yo kano wale to anniversaire. Pour côté bato nyonso bangenga ka côté na ba Chantal Bola bala angenga on dra ocho kita na paradis. Na mona Chantal Bola ndena eba kete nzoka na mona ke na la vidéo mais mukolo bala bois qui robe. Wana kutu kutimie kaka nenga bois qui la robe on a maquillage nande ba vanti la kabelo bi otali penzo bité nde kwa moi ça va. Pour mukolo bala za mukolo na nzamba sepeli na yo. Atoza ka poso mabe poso ko bonga. Donc nzamba azo sepela no po osali mokano na ye. Moi sina mobile longwe pa ba para moi ça longwe boye bobala ni. Siko mukolo na ndemukolo ba bonga kalunga ya yo kuto bonga te do yo vino na raté kalunga. On obonga te. Ah na cercle on ba la tande ni. Ala tata ni yo kalunga yo na peso robe na cercle. A kokoza taille ni eloko wana yo na peso robe okundela yo. Au moins tenir cercueil na yo na peso robe moi na ba robe Olga Kabelo ba robe ya mokonzi wana o ezote kama kalunga nga na osombe robe 25 € Olga o mema na kisasa okota na cercueil yo to kundo nango po yo ndre yo bongande na robe 25 €. Pour ça na voile obongite na moni suko to obongate et ta fi o na ba do bota na lata veste na yo mono lata ki ata yo ke église. Attends jour à présentation, attends ce qui peut jour à mariage civil. Baninga bazarato ministre ta veste. Fi on a dans la ta veste ti oyo lo bana biso bato to la ta veste nyonso. Yo zo mona to mo bimisa baspi ba Jennifer na clip. Clip na lati noir. E lobi na mo madame abi Karine. Il lamba na mo ebongisi o koleka na kolo elamba. Yo zo mona zo bonga koleka kolo elamba kalunga ndo boni mutolo bela. Boka bandoki. Kalunga pa ko finga makolo X wana eloko finga ngate pe makolo X ngo etonda. On fait un année, na makolo X et ton libelle ti le ya kambuma, mais na plus de 30 ans. Na banda succès banda 2014 ti le long talekate uno kaka numéro 1. On fait un année. Na gina na kisasa na jongla bino le na na poto. Ba musicien na nyoso ba leader na kanisa ba nyoso kanda na sala succès ko le kabano na ba fan ko le kabango. Kalunga. Ngo changa wapi? Wesh my girl. Mboze ya boyoka pona boya ezala o na oloba kaka esonje na kanela ke kalunga yo kutu na okyo kanela te po ata na panzi kutu te na beto ata mbata pambola muka do mbata kaka na panzi kalunga yo na SS no na fulu mba moto kunji yo alors so luko même ça batunga mukalunga biso to memanga mute yo to bomo na torture moni mambo yo kana matoi yo moko okino hospital nde mashaka ku fa na lino yo kufa na malade litoi que oyoki tellement lito yelembi koyoka yo pomi kwele li cadavere. La duchesse attend à lobby attangi kombo mutute. Celui qui se sent piqué connaît l'affaire yo bala ou lata alliance na nu yali nzanza ou lata alliance a orte. Oko kanga mbanga no to respecter mo bali no na ndako. Oko respecter mo na liboso na to botana tata na o. Oko kai ko sa ngote. Yo faut yo loba poto mona ke yo kalungo zala kalunga na nini no na communauté afio ko mata brazate yo on a problème laisser passer kalunga yo nkonyi ko ma problème passeport po on a kaya laisser passer ko kata no braza on a problème ngam batu na kono makambo avocat ça peut ça laisser passer peut ça carte d'électeur on soma ki billet on ko kende na masu ato na train so ki bebe babenga ngoni so ki boatu o leka na piro ki to yo neto dinna na yo ko kufa te na mai wana nde bokata ba braza wana mutu ko benga no ko jouer na braza te yo ki kufa na na flavor wana kalunga pour aller to commencer ko succès sur tema to senga bino liwa oh comment on vivre dans la vie pour on va souler ba voilà c'est ça kalunga tu as cherché pas tout. Non, Karine Kalunga voyage trop. N'a pas so, on a voyagé trop. C'est que trop en baby. On y trop, ya on la trop. Comme ça au trône. Et ça n'a pas kilibi. La lisa trop ana. Pour ça qu'on voyager trop. Kalunga na nzoto ana na poso ana. Kana bilamba maputa ana latak. Banda bota mana lata ko ba biseta ta veste mo na vie. Lugena ka photo Kalunga mo lata veste na fi zaza.
Na fiza, na posta photo kalunga moka light veste. Eh, si vous voyagez trop, ils ont bon, on a su un abîme, c'est que trop, on a ballon, là, comme un trône. Donc, comme ça, on a le quoi, on wende, avant d'y na trône, on a bokonzi. Ballon, là, on a trop, on a. Et t'en as assez. Bemba trop. Mani ba baloli. Eh, et comme un trône. Le bas kalunga a voyagé à trône. Au moins, on a un trône, et sonné bientôt, au moins, on a un trône à Kitty. Eh, bon, vous voyez la mission trop, ya bouzoba. A voyagé à trône, na posoni, na aspeni, ya mta voyagé. Yo ebite mutu so akata Afrique d'ici da pamba so zongi kini na poso etondi yo. So ke Dubai moi Dubai e coach moi ba Grèce longo ndam. Yo siko trop wana yo komelinga. Mutu akomi aza pa mutu ngona komi na koko bloquer se posa chinois so ke libela. Era ngo boya ko koma buzoba e ba bloquer ko funda ngepa me fashion na life ngata te nga butu mobiba. Me fashion solo na batno ba ko funda nga kuna il est temps d'aller. Na boba problème. Eh Mami, Kalunga autant la problème, on a un problème technique. Depuis nous avons ça là, on a un problème. Il faut réparer, il faut faire sous. Après nous avons c'est na maman mon sous. Dimi c'est l'Europe, tu retiens na l'élite. Tomi Blanc, je te salue Kalunga yo na santé no yo la tata est. Yo ki la tata est na cercle on ba vimba kati. Si on t'a confié ba chuba ba biloko on ba chuba on ba vimba kati. Donc, le corps va filmer parce qu'il faut de taille M. On a dit bon moto, on a santé à taille S. Et ça peut être taille non, mais situation qui ça, on a beaucoup de fautes, on a faute à moka. Yo va faute non la qui ça yo. Mais on moka to ko la ti sauter pour et comme des trop. On est to comme badité à ma bé. À la base, biso to na mité à ma bé, à la base to ça la ma bé. Toza na biso bato to sala barano na YouTube mais quand na biso on a un bon cœur. OK Kalunga. Donc mambo ya yote to ko selu. To moi pour mamboka santé wana ya santé na ote. Ya be problème na ote pour ya pour mamboka nde ya na pasi. Kalunga ti yo kufa yo mone longi no te longi no tambola na Kalunga yote. Ba so on va ko se longi no il faut ya poto se retrouver. Kalunga na ki sasa tana kangi chinyo e bi maboete. Nena zabo chino simple perika na bendi tande gezongenga. Pona periki ya ngomo gezolala na ndako ya na maki. Perike obaluki we moni linzanzani do perike zo ya munene yango moko na komo tala koka sana somba na okomela ngo 12 mtoto na ngala tenga moleta siko Kalunga yutu ko na niveau kanga shinyo boye Kalunga fa ba memoire poto siko yo yati seke yo kufa ka se longino Kalunga bino bona ba problème nani ya ko arracher bolongo na ba masque de vieillesse j'arrache ozo arracher ozo luke longino Seigneur j'arrache au moins ne kale bana pour ma mariage arracher mariage Kalunga yo problème les il faut arracher le gars et ça c'est mon mari Karine Zela Zena Mbappé ngapena katisu na kota ba mama yo ka ba shino ba songi père azo ya lelo weekend bino matoi na bino le boyo ka ndo yoka Bano yo. Mami to contrôler yo. Mais père a ça la carte du lundi à vendredi à ça la carte aussi ça me ça là bientôt faut un vol là c'est pour cela que je voulais me signaler voilà. Yo ba maman. Ma carte là de Kalunga. Kalunga va continuer ba mata. Mukendi. C'est la nombre de ma si on a dit tout le monde là on va cailler kuna na seni nyo tout mais pour nini père avant dans Belgique ta ka na avion c'est quoi ça faute nanga nazongeli ex nanga penza o se ma bete mami o kira makota ngo to lingaka nazongeli Diego Kao yenda mbushi a dit profondeur mbushi alinga peli kamba photo olingaka mususu et bon otika la célibataire à vie oh vraiment Nadine pas ça bolingo si la kana bolingo que simbi ce que simbi te Nadine makambo eza bazozo baye Belgique bakomo benga babenga tantine mabe babenga papa neo o totika la famille to solo la ngabi eroyo la chaîne yo kangana zonga France à 4 non solo te na boko solo la tantine ya komi yoka tantine ya komi bébé yoka na funda tantine ya komi o te la chine ba yo batenga bingana sama la chine ba ibati nga oh petit frère toka bona non na famille to boyi to bona bisona ki kamera eloko solo pe to na onto biloko kanga to tikela cadeau bisous
andima nete ke to kinele biloko na to amona ke okangi biloko momo na mto ya litama mtabenda ka chignon c'est tout vertige lo ke yesi Belgique akoki elo alito ya perte bomonde père aboke comme aboke kingo lo kwa boss père ane boss te père akenda pe kayo metande kingo père dime koto lo bomona ki koto te Karim tomona ki mami kingo ngo kitoko